fali pour patenga mini susu ça akena ngambo kuna bato sodomi po Macron penza babaena au Castel babaena no ya bayi ceux qui paye Midzing ceux qui paye Heineken ceux qui paye nini parce que je m'en fous de ba bouteille yango mais ça ka masanga on se comprendre mais après masanga on va mettre le souvent moi je pense que il y a qu'on promettre que nous de non sango ezaki bien ah ndeko ya nous même le rôle que ne ba couple les ala ba kina bar mais les moments qu'on se met on a pas sens on est ça qui beneti moi rencontre apparemment coup de nous de non sango dirait les gars bien pour talaka Castel moi waniko et ça là moi bien mote mokili mobimba au parleur ici na kobanda isengo kiboza kebele pona rolanda biso nyama oyo aliera masango za rail banda te za la rase ya kati lingi koloba nini est-ce que Africa topé lelo parmi biso ba tozana bana o bazali ba traître parmi biso o bazali ko utiliser tant bozo monara au parleur mosala tozopte pona o ya sala ka éveil et rolobela mboka na biso ba misusu pe ba pona na bango koma ba mpunda ya ba oyo bazali ba kadiam pemba to pe bazali be nemi ya richesse na biso oyo ba exploitera ngo d'une manière frauduleuse pour que biso monto ko bénéficier de l'euro mais bango ba ko zongo bango ba s'enrichir tout le ka bamboka na bango bande ko na biso ba ki no refonda kuna awa izala na pasi et ça va grande question de Solango l'émission nazanga moroté nazali namona bakoko oyo azali azo sala entraîner toujours bobi que limesa no ndenge ezala na parce que batu ba bengi biso ya trop baza ko tuna ndeko mukendi est-ce que to moni ndeko fali mai oyo asali azali très traité to bona que récemment na Paul Kagame to mona qui na Macron ba msu batelicité to linga musique na to soutenir yo azana na raison azoluka oyo azali vie il y a toutes ces grandes questions là toujours que to pe ça ba information to zala to sur là toujours namona bakoko to royer un peu il fait déjà son entrée azo sur place à Korofana biso grand merci déjà na Elohim Ngele sur un peu na ma caméra pourquoi pas bino so bolanda rabiso ebele Enrico TV moko bato belé kuna na France to pesi grand merci surtout que tu souhaité oya biso Maravilia on va ko célébrer anniversaire na bougie moko sous na kati ya bomo inae nzamba pesi toroloba nini tosenga kaka matondo mingi pona depuis Luanda wazo kukumbela équipe mobimba ifo ya au parleur kuna to pesa ba grand merci na bino mona bakoko mbote na yo yenge keno na bandeko nyoso to ba Holanda biso na pokwa lelo donc ba grand merci bambote belé na ba patriote nyoso parce que ko sala descente aboyeto pe na depoto ba vrai patriote donc ba opena bazara na kati ya l'idée su ndenge mo ba bazara na kati ya masangu po ete au parleur bokoyi bagaita ngonyoso nzambe ya masese donc oya rolia l'idée su azara na kati ya l'idée su o pa koki ko trahir Congo il faut zalaka na kati ya Congo yango na rosala rappel epa bandeko na likambotika fait Laurent Désiré Kabila ne jamais trahir le Congo. Voilà, ne jamais trahir le Congo n'engolo biango toujours aux États-Unis pourquoi pas maman bibiche et vous nous ba goudanze donc mère ne jamais trahir le Congo to moni ba maman na biso belé ba maman Tonga to moni ba maman na biso Bibiane ba maman Lauriane to moni ba Mbotantimba depuis ba Corée du Sud et longo na maman Nelly Mokela donc vraiment bango pe kuna ne jamais trahir le Congo toujours bolingo ya mboka na bino ezalaka liboso ya nyonso soki bolingo wana ezali retrahir mboka na ote parce que moi na oyo ya Congo tant que le baron vraiment na ka aza mona oyo aza colonisé te aza na ba dépendance mon côté religieuse topé ba maemoro boy quelconque wana ndé mona Congo mais oyo aza na c'est aza le rôle ngulu oyo attaquer na na propreté suka il faut zonga toujours na bosoto soki ba ningisi ye to lelo to beta vraiment masolo parce que bozo comprendre peu moi ma c'est oyo c'est à dire que lelo moi quand des amants makasi quand des amants makasi mayo zo sale mabiso on choisit toujours le jeune mayo salemi par exemple pour na fali est tout le monde déjà maître Gims ne battle ici un peu que maître Gims ça lui refus mais comment on a que maître Gims a kenda poto depuis 2 ans 3 ans on ne sait pas mais puis lui écoute rôle banakati na yaza mundele ndombe mais lui il a fait un refus oyabiso par exemple ndeko par exemple ndeko fali batu bayebela ki na mamba politique a kota raté alobela mamba président mais après ba stade après makambo parce que nazo ba pendant ba élection ya fanda na ngwende na o ya ndeko Kabila président na ngana linga ya motema donc na linga ya makasi ba comprendre on a bandenge bo menga linga ya makasi na bandenge mo parce que tout ce qui est ba temps mo bo itala que biso qui radicaliste na ndenge mo na ndeko Mobutu CCC ko kukuendo wazabanga abandaka le rôle ndeko Kabila
après un moment a changé là bango face à combien côté les sabiso abandaki na eloko moko lobaki la zaïronisation. Donc recours à l'authenticité. Donc ndeko Kabila penenga comme ça na babisika wana. Si bien que pour un début azaki mal entouré, en tout cas isa babiloko moko abombele biso ba arme ya osaranate. O pena to ngato monango, to ngato pena to mona yango parce que na période na to za la bato, to za ba patriote. Nani amonaki Kagame na tango ya époque ya Kabila na kati ya sol congolaise. Azalate. Tango ay koloba ke congolais azana akoki ko bongola karaté mentalité ya congolais. C'est-à-dire congolais on a car na mentalité na ya salité abetelaki Kagame maboko na stade de martyr na bobsek ya feu papa Tshisekedi wa Mulumba. Car congolais congolais wana ayamba Kagame maboko ya kofungama. Congolais wana yambi Macron pour Amélie Castel. Macron kotote on a payé pa pamba. Congolais wana yambi moko ya 13 familles Illuminati na kombo ya soki roi Philippe. Ba yambi ya wa maboko ya kofungama. Bakenda pe plein. Plein ya osaranate batu ba coloniser ba boma ba koko na biso ba sodomiser misusu. Ba parti histoire ebombela biso. Ba koko na biso misusu bazala sodomiser. Mais batongo bakoki koyamba bango. Ba koko na biso musu pena bazala ba kotisi bango na mindele ba sodomiser bango. Mais ala ba parti ya pasi o ba koko na biso ba koka ba bombe, ba koka ko lobate. Donc ba parti o ba histoire ebombela biso. Tobika ba kangama ba nyokwama ba mema bango na boutique na tipo ba mema bango na la traite négrière. Il faut loba que par exemple ba koko mibali ba sala bango showbiz lelo pena. Koko pena ya biso ya mibali. Ya Congo à la lettre K na époque wana. O ba subisa bango bazwa yango ya involontairement. Donc baza soki fimbo ou bien yango donc o ba benga chinchi ou la mort na habité bateau solona ba bomba yango ba koko na biso bazala sodomiser involontairement mais sous bazala sodomiser volontairement pour qu'à faire souffrir les sous bandeko nae na bandenge moko boyo to somo na lelo neti ba fali pupa oso comprendre ba koko na biso ndeko na biso fali pupa. En tout cas c'est moko ya ba musicien ngana ndimaka na Congo par rapport ya parcours nae fali azala fali pupa DiCaprio avant babiloko nyoso tozomona avant ba album oyo depuis Quartier Latin déjà son étoile promettait que noko ya ozara bandenge moko boy tolanda ba témoignage ya bandeko Gibson ba Sam Tito ba nani tout ba Bourron Pela tolanda bango pena o sentir que notamment na mai penza ça promettait que a ozala lelo autant que bazomona il monte au créneau donc bravo mais ndeko yango nzoka zala moko penda ya ba famille ya ba descendant ya ba traître parce que soza moko ya ba famille ya ba descendant ba traître makila ne elando kaka ndeko mokendi yoko ndi mapena ke fali pupa o a présenté qui disque na ya lobby a présenté concert na ya a tie une minute de silence pour na ba victime o ezana est et ça langa mana plaisir na niveau ya osaganate abakse sous 2+ likolo ya ngana banda kolinge makasi ndeko fali pupa na mone ya lobela ki mbangu na émission bandeko oyo nani Claudicia ayambaye bazana bana basi misatu Claudicia fali si il faut immortaliser un grand homme d'Afrique au lobanani fali atuna bango za la mundele to nani c'est peu importe fali pupa loba simo kimbangu et batuna pourquoi aloba ba mystère kimbangu sala kimbangu banda ko apparaître bakangi kara mutu moko en une seule journée bazo comprendre le phénomène a été alors pour lui kimbangu za un grand homme quand fali pupa na lisusu ye patengami na sol oyo pena ya bakoko ya fali pupa na sol ya kimbangu fali pupa tenga mini susu azara akena ngambo kuna ya bato sodomi po Macron penza babaye na Castel babaye na Nouya baye soki pe Midzing soki pe ya Ineken soki pe nini parce que je m'en fous de babouteille yango mais ça ka masanga oso comprendre mais après masanga on va mettre le souga ndeni moi je pense que il y a qu'on promettre que nous de non sango ezaki bien ah ndeko ya nous même le rôle que ne ba couple ezala ba kina bar
bameli mama kozomema ngo na basanso wana ezalaki neti mwa rencontre. Apparemment coup de nous de non sango ndire les gars bien po talaka Castel moi waniko esala moi bien. Mais mibali bazaki place. Mais yango on a te Macron a des photos oyo kangina ba PD au sakanate na Afrique oyo. Ba PD ivoirien. Donc basango déjà na mboka ne balobaka déjà. Et ça blague te. Ba tunana nuka ke non tata na e Macron a ucho zala awa. Pape jeune garçon na pape a ucho zala awa. Tata na ye alobi makambo selon ba pédophile ke baza pa na nzambe balongola ngo na bible a interpréter place na mabe e nzambe akoko sala ba nzamba sala ba erreur na place wana et le zama loba nani yanga ta ya pape oh ce jeune garçon au François siko omoni ke Macron ye pa esu na kati ya wana asangisi balembisanga baza ba ya na ye pas un grand frère na fali poupa mais so grand frère abeti mabe. Quand faut pénal l'axinga pénal que mon est un patriote. Donc pour Fali, hein, vaut mieux son succès que rien. Donc il y a tel part il y a succès n'est que rien. A Bosani Kaza moko ya makila ya ba Congolais moko bateau ya Didier qui pour na milimo est wana. Alors Macron za moko ya bateau abane ko financer même ba armement et pas armée rwandaise pour que ba bunagana ba est wana tezanga kimia. Mais surtout que ailleurs wa pe na ba discours na tikala ta ko mentionner ça. A mentionner sika mon côté et à ma grande surprise Fali Ipupango akibeta isuna papa Armand wa basolele. Dès qu'on a baqué ça, chanteuse, donc il y a des fallis pour pas la porte-parole, il y a gouvernement française. Na podium moment qu'on a papa Armand Wabasolé le coco Kimbango Malimbi Sanga na tché na même. Papa Armand pas là qui na nino. Na tché déjà na même Rona Bango. C'est pas papa Armand. Il fallait pas papa Armand se présenter na Babiloko wana. Donc et ça le rôle à l'élo tout le monde a dit non chorale ya GTK chorale ya église kimbangiste moko be GTK ou bien chorale ya dirigeant bana balanga mzembo baya penza boye baya beta na cœur ya Kofi Olomide na kacha studio et ça la batunde ni mais parce que papa Armand ba ebi que y a un groupe na chorale wana baza reconnu na niveau international ba beta bien tout le monde peut mo artiste msusu pe ba beta mo musique ba mindele balingana est-ce que par rapport à ce que ya dignité ndé ya mboka il fallait un peu babimsa un peu patriotisme là-bas. Ndeko mukendi peu importe. Papa Armand musique azobete ça dans ya papa nae. Na lo bana batu ke azalaka pilote. Yena ki pilote alinga même Macron. Na ki pilote alinga même Macron. Na ki pilote alinga ye banana Fali Ipupa. Ba pilote ba héros dans l'ombre. On se comprend. Tata na yimta sala ki abeta musique on a et non pour kazala monko ya ba très ba makambo to chomona. Macron, Azolax Macron photo ya Tata Nae Kimbangu. Et puis le livre faire écrit par Tata Nae. Pour Macron ça on a une grande formation. Pour Macron pena asa na nini. Macron dans mais mango kuna pour que ça distribution nango. Mais na bae papa Armand makasi tina suka ngai. Mais peut-être pour ça la bango. Non. Ala musempe sous dossier. Donc papa Armand so beta musique Fali pour paso yemba. Donc il y a un autre ça. Donc à l'époque il y a papa Diangenda chorale na zo faki pour banda tambo na fanfare kimbangiste. A suivi fanfare kimbangiste. A même on a concert à OK Jazz. Vous trouverez ça normal? Bah tout on a balinga ba ça normal. Te to lo ba kilelo te kisiko yo. Pona monze kilelo comme monze moi kikala kisiko yo tu le kaya sur 3 jours. Kisiko yo. On se comprend kilelo eza ya batu nango époque nango tolobela seconde kisiko yo c'est-à-dire tozo bunga pe rumba ya moko non papa Armand bini rumba abungi rumba makasi bali ban balaksinga penda ko moni papa na bangolero lobeke bani bali banda hein apesa ke dash moko na soki mama bibi aboti bino nyoso tu balinga benga monstre nanga monstre c'est-à-dire alinga lobeke mo bana ngai bali banda bano ba melai déjà biloko wana bano ba melai déjà biloko wana bali banda. Bah papa Armanté. On bande ko beleton même ba benga batel ça que même mo kende musala vraiment bozali ko sala ko kantata musu boza même ba kimbangiste to pe boza bato lingomba mo songolo mais boza ba indépendant boza la mambo or bana parler ko to ba ko ko sala o ya bongo te parce que le kamba ba parti pris c'est à dire que profession les solo que bateau ba robunda solo bazali banda ba libanda babino déjà bo bunda te mo kende babino bo bunda la kimbangu ba libanda te yo tara mata kuna na église kimbangiste. Yo na ban kuna na ngambo mokoto na ban obabi ke note ngambo o parler mutayaka kufanda a
Mais tu te bats à l'extérieur. Pourquoi? Parce que aux autres de l'enfant Kimbangu on voulu oh azali moko incomparable na Afrique na mokili pour l'indépendance. Mutabunda pour l'indépendance, il y a ceux qui 46 pays africains. On se comprend. Mais pourquoi est-ce que Moutou a rejeté parmi le sien au Babisiko Bango ba colonisa ba rejeté ba Guinée, ba Mali, ba nani tout ba rejeté. Alors et pas na biso ndali ko trouver refuge aki pas et pas descendant ya papa Omar Bongo. Aye pas ya papa Sassou. Aye pas ya papa na biso mais coup de chapeau et pas ya tata na nga. On a ngena chité place wana. Attitude ya président Félix Antoine Tshisekedi apparemment surtout so mekampe ko sala analyse attitude surtout discours ya maloba ya suka ya président Félix vraiment là même moi je félicite nazo féliciter yango parce que nandima quitté que président Félix Antoine Tshisekedi record ko lo babongo courage wana face à face vraiment na Macron tellement que yé aboyaki ko lobela tel ka morboye ya est il y a pas si autres alliés comme on a Macron tellement boyaki ko lobela ngo mais aye ko zongi sa bango journaliste française aye je pense c'est une française qui coupé autour na ba quelque chose lobela mambo ba compromis à l'africaine. Voilà. Réponse au Félix Antoine Tshisekedi d'après ce qu'il bosse Macron ko zongi sa bongo vraiment mindele ko tel sa bango bongo ba changer façon na ba considérer l'Afrique Ozomo Nangonde il a exploité un peu la mousse comme si batuna discours wana tonde tala mvuluzi ngimbangu alaksi biso eloko mo kaka na kato moni mvuluzi ngimbangu okoza no soki pe nani na ba makamu na yo parce que monde za maître ya ba franc-maçon nyonso monde parce que franc-maçonnerie to mona wana eza biso ba africain eza bo koko na biso bango ba so ba sala na ba ndenge na bango mo ba sur la peur ba ko biso na kata mutu Kimbango l'accès que non yemoko a se servir na Félix comme étant merci papa ba se servir n'a pas voulu Kimbango mais yemo pe mi yebagité yemo yebité ki mi yebagité ki yemta kokolo baba biloko bongo ya nango ba makamba voulu Kimbango mo pepe babenga rango oso comprendre po toyoka rango ngaku na yebi na ngate mais toyoka rango ki azara pe moko na bango mais aza mwana ya Congo papa na biso ya lopango na biso oso comprendre papa pena ya lopango mwana mama Congo Papa Félix. Mon réponse Congo salaki. Qui Congo pene c'est salaki. Tala attitude Macron salaki dans leur papa zo l'accès Moussapi. Atali penza donc avec apprêter attention surtout. Makambo et les carnets États-Unis et pas na bango kuna yango tembo benga ki yango nani aba américain compromis américain. Oh les kanatango ya Chirac. Ceux qui peut ouais les kanatango Chirac. Yango tembo benga ki en compromis français. Mais pourquoi ya biso? Pourquoi quand il fait ça yabiso botala yango mutu abato ya bonne basa la sondage de mots ya maloba ya tata bon comprendre que il n'était même pas d'accord que moi la mayona tcha makone na sol congolaise il n'était pas d'accord juste pour le respect parce que bango na ba niveau na likolo ba kolo na bango de ba chapotaka bango mutu basala que 13 familles éliminate et dondo kaka et ça la kaka alors il faut faire le refuge en Afrique na bangambo mosusu est-ce que biso tozaka coloniser dans la France donc président qui na singana Kingo malgré tout il fallait kaka aya ko yamba asa na kokolo ba ene na na masolo ngo asa je peux dire que deuxième président ya monde après les États-Unis après le président nani Joe Biden on se comprend. Donc il fallait quand même un respect parce que ça collègue n'est quelque part il y a pas tchélié ba 4 5 a hésité qui t'a tchélié ba 6 caché on a qui pena ba code bisika code ça qui est mais kota la que ici kango malgré ma solo tata solo qui na ba pourquoi ba nuit de noces mo boyeke sale manasima ba après ba castel ba papa armand ba ke yamba ba ke beta na ba concert ngo yokutu muto ça kokwa kimbango lozala exemplaire dignité ya combat ya koko place wana dignité ya combat ya koko na tiango wapi oso comprendre ba mutoki na biso so zo bima na ba moi bo eza pona mvuluzi kimbango nga pena na wewe afanda bina ndolobela na nga papa ama pona suka na nga opesa ngani mais pas kimbango nani elikia donc ça dit que mangombe zo beta déjà bisayo papa kiangani bazaka nanu kuna sobo bakisela bango 15 ali su bazaka nanu kuna mais c'est dit vrai bazaka nanu kuna
bande ko musuba tel ça que bango sera ndenge to mususu so ezana batu so bande batu balobaki non non mona bakoko au changer sous langage changer pour nani c'est ça oui il faut qu'on changer langage parce que bah soit disons bah descendant ya kimbangu bango nde fallait bazala na minute tozo sola on a 2023 et c'est là 100 ans il y a pas si bokoko il y a koko na bango nde fallait bazala ba exemplaire mbotamukendi bango nde fallait tout monde rappeler que koko kimbangu moko postuler koto koko kimbangu moko zo salika mobe koko kimbangu moko sangisi batu koto pona mythique mongo be pona kolobela koko na ye koko kimbangu moko zo sala mais ya liboso ça no bana kacha séparation alors que séparation nous allons bien basa kana bongo pour séparation ou pas et ça n'en rendenge moko on se comprendre et ça n'en rendenge moko c'est comme si baso comprendre l'autre baso comprendre l'autre tala moni kimbangu alex banka kasa mobola te azana bana ya kusakana te yondi mabana lokwa babana bamani mamona so ba bilo na yebo kimbangu tina suka bato ko bafumuti keva okola kise jamais mutu moko boye na second o aleki kimbangu azate na mutu na ye ozo comprendre bato ko ba Kwame Nkrumah akufa na likambo kimbangu na motema po kimbango lakisa ke mission na tindela ke zaki oyo mais na comprendre que parce que ozana moto ozana bonzoto yango côté na oyo mais zana kuna donner des gens radicaux ba obimaka jamais pour na mambo kimbango bato ko ba biso kimbango plein na mukongo na ngai yo ya bakisa na ngai sunani descendance kimbango ezande ba biso ba oyo nde ba descendant kimbango eza bango te c'est parce que tu rolo que oizali une descendance biologique mais ils ont trahir descendants soi-disant biologiques mais bas traître ya osaranate ba bigoniste ils ont wangana vous comprenez tant on a bigoniste c'est-à-dire batuma maboko za trouver na ba ambition belé ba posa mbongo alors que kimbango mbongo neza oyo te ya mundele mbongo neza batu vous comprenez mbongo na ye ya kimbango eza batu tala koko kimbango mbongo na ye bien na komba nelu kubika kimbango o azana descendance ya liné ya Nsaku ya mfumu diangenda azaka na Belgique ne lukubika kimbangu na famille na mobimba na mona mutaleke na boyebi ya ma connaissance tata na ya koko na ya zata ah bon na famille na mobimba na mona mutaleke na connaissance ya koko na ya diangenda azate mais c'est-à-dire baza ba bato faut ba petite la bango relève eloko ngo tamusu bango ba yo apporter changement après tout ozuye tadi ya Congo ozuye ishkakina ozuye pilune ne lukubika c'est-à-dire bato yo pena ne faut pas saba masolo kimbango za bango mais ça ba oto so mona te ba traître pamba donc descendant kimbango faut toyebe na radicalité nene tumba makila wana parce que kimbango fut un radical ya makasi na époque na ya bima ye moko mindele bebo na Afrique ma bunda na bango abimi koto abimi na Guinée, abimi na Cameroun, abimi na Sénégal, abimi na Nigeria, abimi na Soudan, na Éthiopie, kopé sa indépendance bebo. Pourquoi les gens n'ont pas ça bon parce que ça en kataché na e. Beaucoup na kataché kimbangu. Alors bino moko sko obo bezo benga ba famille kimbangu. Bino moko vous ne faites rien. Alors que ne ba ajo bango bazana ngo, ba tata diangene ba sale ba mambo minene. Ba ajo bango bazana ngo. Batata diangene batongaki ba centre d'accueil ba temple belé ba bisika ba bongolo tout ça et consort. Pourquoi na ba âge na bango ba ko sa elo moté? C'est l'union qui fait la force. Bino kasi na force atana il y a unité familiale il y a descendance wana. Je dis bien soi-disant descendance wana ya kimba. Na unité familiale ba ko sa lelo côté. Son temps ya koko na bango et ça ebetami na Congo. Et lo ba matin et ça les mélo mon côté ni conférence ni les qui n'ont qu'à on dirait anniversaire mon bébé benga Saint-Valentin bilo mo pour là vous comprenez donc tout ça na temps wanaté oh ça très na temps autour lo banoko beti mabe to na temps bomba maté parce que kimbangu signifie révélateur de choses cachées atola kisi photo ya kimbangu pas tata Macron PD wana pamba o tiena livre vers tata nao. Il n'a rien à foutre de ça. Comme cadeau. Et comment on y Macron, et bon, on lycée, on les possède le quasiment. Photo nana, on la Macron possède le quasiment. Vous avez délivré. Et qu'on délivre n'est l'eau, mon côté. Par contre, tu sais, tout n'a qu'à même rang. Bangelongo l'acception que penza donc bana bango ndenge biso to banda okanisate. Bana ya kimbango obozana ba église kimbangiste na mon croton na centre d'accueil.
bofungola misu, c'est le moment. Bofungola misu. Tango ntino alekaki na komba mfumo diangenda ayaki pa fungola bino misu alongola bino lamba ya mwindo. Tango akolo ba suivez nous aveuglement ezalaki ba code. Ba comprendre nango ezande lelo. Alors le fait que tu as soufflé mais Macron na banda loin de ba fanda ibongo lelo na ko mon un peu ba jeune au lieu ba les saratan na bango na ko sala ta ba recherche ko tanga ta ba livre ba ko mozonga net na ba débat moko ezangati na ba kon ya ba venu tout ça sur netini wana. Est-ce que c'était vraiment ça l'objectif na bango pour na ko mettre un peu ko dérouter un peu moi calé colère topé chaleur ou matin qui déjà na kati ba congolais ya ko boycotter un peu parce que déjà tout sentait qu'il y a un peu kimio ezaki na kati la population même c'est-à-dire qu'il n'était pas vraiment le bienvenu na ndenge pena côté à peuple tout le monde qui un peu ba protester qui est belé mais le fait que utiliser Fally Torlobani la mission a bien réussi ou pas quelque part en France pour un petit rappel et pas ba jeune congolais ba ignorant oh ba comprendre le côté ba lingi ba débat inutile à la con. Pourquoi? Parce que tu peux savoir moi rappel mouké ndenge tout le monde en opposition ezalaka awa et pas na biso bato politique na ba opposant na France ezalaka ba gauche na ba droite bato bazalaka ba opposant na France balakisaki de ba bilili mususu ke non ndeko Macron jeune garçon avant tcha makolo na awa azalaki émetté ba africain ba boyaki yango ba vidéo esalemaki na ba TikTok ba Facebook ba WhatsApp tout Baboya Kiazaki la bienvenue. Bandeko ya ngambo ya opposition kuna la France. Pourquoi? Pour que batali sapé na ngambo na yeke non? Ah ok bien te. Je crois bien ndeko François Hollande bayamba ki aloba ki patena ki ba propos sur Emmanuel Macron que kuna penza amoni déjà que awa baby koto baby kuna na Mali baby na Sénégal baby alors akiti na Afrique centrale. Mais je suis pas sûr que Baoyambe ndenge azako s'entendre. En tout cas, Koko Tissaye na bandal, ko se servir ndenge to bandi na ibande l'émission que o eliaka lisangu ezalaka na kati ya lisangu, o eliaka lidesu ezalaka na kati ya lidesu. Ba se servir na ndeko Fally Ipupa po balia madesu. Alors et pas Macron et pas ndeko Emmanuel Macron, population na public na bayembela ke na butu na bandal et pas na esa Paris gagnant. Pourquoi? Parce que à se servir quand na nyamambo kana biso moko. Vous se comprendre? À se servir quand na nyamambo kana biso moko. Allez mabona bandal to lakisa bango loko balingaka bière. Au moins to lakisa bango loko bango balingaka bière. Après bière on est soukara to ebindenge soukara. C'est-à-dire que ba sakani na peuple congolais. Sakani libiso bandeko tout monaki bazalaki wana. Ba sibino ke bino so ba membi loko na masanga. Bazalaki en routine na mouvement satanique o bango mo ba comprendre ki ngote parce que Macron tambola ye mon côté na ba diabulu na bango nyonso tout batambola na bango peuple rejoindre na masanga to rejoindre na masanga peuple moko ezara déjà endormi alors à utiliser ka Fally Ipupa. Vous pensez que Gim Saeba été masolongo ezabo na sime e fingisai Gim Saeba ki ngo vous pensez que Youssoufa aboyaki ko zwa mbongo ya Rwanda ko ke beta concert na Rwanda aime bien on peut na lobby polémique et le bami trop pour annuler concert et ça ka pas ki ba conseil aime bien on na bandeko ya MPR. Vous se comprendre pourquoi? Parce que c'est des gens qui réfléchissent, c'est des gens qui veulent rester dans l'humanisme, il y a patriotisme dans leur sang. Bali ko tika ngote et ce n'est pas pour rien de Kobakambu basota succès et c'est pas pour rien de Kobakambu achaki signe oyo ndenga salaki. Pourquoi? Baso boma bandeko na biso kuna bojolo belo côté et awalera ye tata na biso pas raté été donc bandeko oyo baso ça ba polémique et pola inutile sur Fally Ipupa et consort tozali na Congo bokomona ba répercussion ba retomber au salema na makambo opo bokan sateke maya mama na biso zotanga pamba bokan sateke maya miso mama na biso zotanga pamba bokan sateke mabelo bazo fina ba mama na biso bazo krata bazo maltraiter massacrer na est kuna eza pona pamba. Fally Ipupa trahir à trahir na écarté pena pata na biso na makambo o pona comprendre que tata na biso azaki pour te monaka mutu wana awa à respecter qui ba corps mosusu. C'est ce qu'on retient aujourd'hui. Voilà, il a trahi Fally Ipupa, il a trahi bandeko bandeko bazana poto ba diaspora ndeko nolitabu bolobela makambo oyo Fally Ipupa il a trahi bandeko Alice Kibaya
Fally Ipupa il a trahi. Ba Denis Kanyama, Fally Ipupa il a trahi. Ba Mama Kina, Fally Ipupa il a trahi. Ba Tatan Koutou, Makazaya, boyeba ke Fally Ipupa a trahir. Ba Papa Samboula, boyeba ke Fally Ipupa a trahir Congo. Bambuta Miko. Ah, c'est-à-dire que tout ça la bande comme Soussou, Oyo, dans le poste au moment où moto muindo, Oya Bino, Botali pe na carte de la nationalité congolaise, bon, tu comprends de congolaise. Dans la carte nae, ane pe mundele te nakati azaka traître po mundela sala mundu te mundu nda sala mundele donc la kisi biso nde vraiment bazora biso na jeu donc mundele te roya mais rozwaka ka moko na bino ba pesi mbongo na royaume Congo nde pe ba trahisa koko nzinga nkuvu ezala kaka bo ndenge pe ba trahisa la reine Nefertiti biso masanga bazola biso facilement ndenge ba trahisa la reine Makenda ndenge ba trahisa koko nzinga batu na biso kaka force ya guerre na ina ba guerrier ozomona ba Amazon eza rande ngambo yo soka bozwe ke ko yo ba boko isa bango baka basi ozo comprendre ndenge pe ba ko trahir Félix Tshisekedi et pas Fally Ipupa pour ma discours ya mokonzi mboka il fallait tikala ka bongo asili si soki 20 na buto na bini akei mais pourquoi ko sele loko moko lokola carnaval ko tambuse na butu kolakisa batu kosa la publicité ya ba bras Congo na ba soki pe na ba brasserie epola peuple na posa nango peuple ça na posa nango ta mukete ma sepeli abeti maboko bana bandel franchement on se comprendre allez ba comme ici eloko on ba PD comme on ni masanga ba PD ngako eza pona ngeza ma bière présidentielle te et comme des bières ba PD comme bière à code et comme pe na bière ya code ya ba PD soki pena bomeli yango mibale misatu simango elega kitoko avec ou sans vaseline et elega kitoko ndeko ya nio on va développer donc bière wana na kati nzoto ezo bakisa ezo multiplier vaseline encore avec ou sans vaseline et elega kitoko ba aussi etako elega kitoko oh et elega kitoko ndenge mama ekela malobaki donc ozomona char de combat et elega kitoko avec ou sans vaseline. Voilà, tout ce qu'on a souka, ils ont fait ça passi makasi, surtout que phrase au président Lobaki que beau changer un peu regard Nabino. Quand on parle de l'Afrique, là on voit directement la compromission africaine. Quand on parle des États-Unis, c'est autre chose. Quand on parle de l'Europe, c'est autre chose. Phrase wana tisiko ezo matabiso ba congolais to comprendre un peu et puis ibisi bango cesser il faut to comprendre ba langage wana ibisi bango il faut arrêter na ndenge hotel à regard wana là toujours comprendre un peu o yazali moko na biso soki moto sali lo mabe to lobeli moto sali lo mabe so pe moto sali lo malamu to lobeli batu ba yindo faut to sala bongo to longola ba eno to sala ranango tout ça to yebi un peu ma nyonso ko lega to yebi que système eza toujours ba bazana kata ba système on comprend tout ça mais eloko ya bien to lobela to komi vraiment na suka to komi na suka ndeko mona bakoko naza émotionné na cette émission parce que Maïro Loba Mamsusu donc zo mata trop dernier un peu message pour mon collègue le banin to kabona en tout cas bandeko bolimbisa bakulutu kutu makazaya ton yo bozomona mona bakoko azolo baboye bandeko mbala kuna na Népal dikadinene na Népal bino nyonso tout tant bomoni mona bakoko na ba attitude oyo. En tout cas, tokoko ndimaka ba très traité o tozo espérer o to espérera que derrière musique na bango bakoki ko apporter les biso ba message parce que musique ezelo et panzana na monde entier. Fally Ipupa za quand même figure oyo mokili mo na rae akokoy ko sala mama Congo eloko ya ko sala biso boete donc yango bomoni temps oyo na lobeli bo avec ba regret beaucoup de regrets vraiment. Sur ce, na téléphone, on a soit la musique, moi a fallu pour dire que aïe aïe moi décevoir le pan on a biso. Donc à ce qu'on a gâté le pan on a gâté anda kwa maman ya okotate. Matondo na bino nyoso bolanda biso belé tout pesi bino bambo te belé Rachidi Mawassa bazaki wana la grande équipe hein il y a haut-parleur Cédric Alemba Lison Nzambe bande ko belé nyoso bazaki wana ba Beverly tout pesi vraiment ba grand merci bande ko nyoso bolanda biso bosala na biso pona lelo na zangi na Euroloba mbote toujours mbote na bande ko ngai
na beau sanité, na beau santé, boza tellement ébélé, la liste est tellement exhaustive que son abina bandotanga awa to aussi ces missions te. Ngana bino to kabon to kutani na mbalasima, bambuta ne mabwila bisika bazomi bambote belé to kutana mbalasima bye bye.